Émission. Voilà, très chers fidèles internautes, bonjour, bonsoir, bienvenue sur Tindika Tindika. En tout cas, naza vraiment na plaisir pe esengo ya makasi ya kozala liboso na bino pe ya koprésenter bino émission ya lelo. Comme d'habitude, naza nga moko te, naza accompagné na invité na nga lelo, aza comédien, acteur comédien. Donc elongo na ye nde vraiment tosolola, todévelopper, toyeba banda carrière ne ndenge nini, abanda théâtre ndenge nini mpo lelo akóma oyo azali. Avant napesa parole na invité na nga lelo, na opesa na Papi Keli na Rifin Kisombe wana, baboss na ngai na kati ya Tindika Tindika. Napesi bango bambote na Londres kote baza, mpe napesi bango bamerci, mpe napesi su merci na baabonnés na biso mpe bato tu oyo bazala wana mpona kotala biso. Vraiment merci na bino na nyonso bozosala mpona Tindika Tindika emata, ezala toujours likolo. Merci na bino. Bonjour Kela. Oh, bonjour mama. Boni santé? Santé mwa moke moke na ngolu ya Nzambe. Mikolo ebele ozomonana te, ozoyokana te, c'est comme si okoti mai, ozoyokana te. Nakoloba nini? Nayokana te ndenge nini? Nazali ya eza série par série te, série mpe ya matembele, série ya nini, ya nana, eza ya safu, eza ya nini boye, eza série par série. Oyo tokomi na série ya nini? Ya nana ou bien nini? Eya sikoyo makambo ya Nzambe. Tour oyo. Mpe nayokana te, nayoki yango mpe kaka na. Ah, ok, ça va. Soki oyebisa biso, obanda théâtre wapi? Eloko nini epusa mpo commentaire lelo okoma osala théâtre? Obanda théâtre wapi? Non, théâtre nanu un an na banda osepela nango déjà. Ezali théâtre na musique. Théâtre nano boye ezalaki ya moko bagroupe ya palin kaka na banda okende na ngai ya vie ya keloba sika aza pena mpe bambote ebele mo soki nake wana ezalaki mpe ba 2000 combien, ba 2007 mo soki nake mo babengani nga. Donc bandango depuis ba 2007 wana, ozali na age nini ba 2007 wana? Te, wana mpenza théâtre te. Wango te na banda olinga nde mingi miziki mpe na bini na orchestre wana mpena mwa moke mosusu mpe babengani mo nakomi wana mpe mo natali miziki wana, nalali nanga mpe pongeka wana. Voilà, merci. Sikoyo se kosala nyonso mibale, na théâtre na musique? Musée, ntango naye pa musée, sikoyo nde naye nde makambo ya théâtre. Sikoyo naye obanda sikoyo théâtre bien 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 pa ya musée. Après ye pa ya musée wana, yango nde nayaki pa papa Vue de Loin. Nzambe, bacomédien me balingi te nakumisaka Vue de Loin. Nzambe, bacomédien esika za. Ok, ça va. Sikoyo olongwaki pa ya musée mpo na nini? Olongwaki kuna mpo na nini? Okomi epa Vue de Loin? Non, nalongwa kuna na cadre ya mabe te ke o abengani, abengani nga soit ou bien nakimi ye te. Eza kaka ke ye moko nde atikaki na ye, akenda na Angola. Yango nde nalongwa te, me topanzanaka, bamisusu bake pa Kikedi, bamisusu bake basali bagroupe, bamisusu mpe bana bango mpe na bapoto ndeti bapapa Pinzoli, bamisusu mpe. Donc nga komisi mpe na banda olinga na nga président Vue de Loin, nga na ya na nga pa président Vue de Loin. Voilà, merci. Toyoki ndenge olongwaki kuna na ndenge ya mabe te. Sikoyo nani oyo ainspira yo, apesa oposa mpe goût wana ya kosala théâtre? Ntango ofandaka, obanda otala avant koma lelo comédien, obanda osepela na nani? Ntango obanda otala nao na télévision, obanda osepela na nani? Malgré baza ebele. Ntango ya biso ata mibale, ata misato. Tolongoli président Vue de Loin, président Joe de Londres na mikili, na banda osepela na ye mpe makasi. Président na nga nani, Jani Faye, na banda osepela na ye makasi. Baza mwa mpe ebele. Ah, merci. Bana monde entier bayoki. Siko rôle nini oyo vraiment yo omonaka so ojoue esimbaka na yo? Ntango bakabola bino barôle, rôle nini esimbaka vraiment na yo, ojoue yango vraiment très bien? Nyonso kaka nasepela nango, nyonso nasepela nango, me mingimingi oyo pene ekota nga miziki kaka, mpo comme si deya ezali musique. Donc makili wana ti sikoyo etikaka nga te. Nakofanda na nga mpe swati, nasukola, nazoyemba. Nabima ko nazoyemba. Olingaka koyemba mingi, olingaka komélanger musique na théâtre, nyonso mibale. Mais eza lokola président na nga Zoé de Londres te, aza sapeur, mais sapeur na ye amemango mbamo na théâtre. Ye lokola nga, peut-être nalinga na nga musique, mais na ye nango kaka na théâtre. Seke oyembaka mpe bien, mongongo mpe ça va. Osala biso mpe ata mwa acapella, bana monde entier baotala, basepela. Namekaka. Mekela biso mwa ndambo nzembo na yo moko bien ya bamusicien. Nanga moko. Ah, mekela biso ta nzembo afali moko, esala batéléspectateur na biso plaisir place baza. Soki olobi ya président Fally, tika moke o yemba mpe ya Ferre, yemba mpe ya Wata. E kaka moko, nga nasengi kaka moko efali. Siko bango te. Bango te ndenge? Te. Yo osalela biso kasi oyo omoni okoka kosala na choix na yo. Shona vocal kama moke. Mambo mambolie mama e mama, mambolie mama e mama, chéri, kwanza ngai na mokongo na yo kimokusadi, kwanza ngai na mokongo na yo kimokusadi kimene o. Oh chérie, je t'en supplie, chérie, sokolembi nga loba nayeba, mama, sokolembi nga loba nayeba, chérie, nakobala nanga mobali ya poto, mama, nakobala nanga madame Mapoto, mama e, yenda lakisanga bacoin ya bole, mama, yenda lakisanga bavena bole, nakwei mayanga e anya e e oh mama e, lelo linganga tangeta nai nanga molinga ekoti bololo anyi ye e bosana erita ndeko my love, molinga ekoti bololo anyi ye e bosana epera lomi futur producteur futur. Voilà, merci. Bana mona te bayoki vraiment mongongo kitoko, hein. Etike moke soki osala mpe album, mpo ozoyemba déjà bien. Ah, wani sikoyo makambo ya Nzambe, mais sikoyo nde na concentraka na ngango te. Nga nde sikoyo mingimingi théâtre, mais wana ezalaka na cadre ke comme si nalingaka na nga musique, donc ezala nango. Mais à part ça, nde nayembaka yembaka na nga bon na nga mpe kala te ezobima. Eza bon nini, ya théâtre ou bien ya musique? Balata kitoko, babina etali biso te, mais nzoto akala bilamba ya sika, nzoto akala bilamba ya sika, osala ndenge nini, nzoto akala bilamba ya sika. Wana bor na yo ezoya déjà, eza nzembo ou bien eza théâtre? Eza nzembo, eza lokola animation moko boye mpe kaka. Soki idée wana koloba nzoto akala bilamba ya sika eutaki wapi? Keka nde nacréaka ti ngai afandaka, soki nafandi boye, nalobi: "Ah, awa nakocréer nini na bule ndeti bomo mpe nalinga na bule." Donc ya mama na bor, mais esenga mpenza vrai site oyo pene kokota mpena site elandamaka. Voilà, merci. Biso sikoyo ah toye okuta, toye awa place na bino borepetaka. Biso sikoyo barépétition na bino ezokende ndenge nini? Bokomi na niveau nini? Ozopréparele biso pièce ya sika ou bien? Oui, toprépara deya ba chaque jour toprépara bapièce, toprépare deya pièce ya sika. Ekomi na niveau nini? Toza deya mpo ti nde tokokóma basemaine wana nde tobanda deya, mais oyo eza nanu toosisa nanu pièce na biso kinoise et brazzavilloise. Tosisa wana, soki wana nde esili, nde boka na esika ye. Voilà. Po comme si nanu tolambi pene yango te, moyen na expliquer yango pene eza te. Voilà, merci. Wana etikali lowa surprise, bango mo badécouvrir ntango ekobima. Malheureusement, toya tokuti président Vue de Loin te. Nazali na mposa mpe nakutana nde natuna état santé na eza ndenge nini. Yo moto ozalaka na santé eza ndeni, mpo toyoka eloko baempoisonnaki, santé eza ndenge nini? E yaya, saute page, tokóma ata na page mosusu. So peut-être ozalaki na Matthieu, tokóma soit ata na Luc ou bien to ntina na Psaume. Yo yebisanga santé na eza bien, mponga na ye namoni ye te. Yebisanga santé na eza bien, mpo oyo ozalaki na ye. Ntango nabengaki, olobaki toza na président Vue de Loin. Nga nde nasali retard na ye, nakutani na ye te. Yebisanga santé na ye eza ndenge nini? Santé na ye eza bien, eza bien mpe eza faux. Moyen na expliquer yango bien eza te. Eza bien, eza mpe faux. Eza bien mpe eza faux, ya ndeti kaka. Ndeti eza ndeti. Bien kaka, eza bien mais eza mpe faux. Eza bien, eza mpe faux. Ah ouais. Ocomprendre te, eza bien, eza mpe faux. Soit ezala bien ou bien ezala mabe. Expliquer awa ale ekomeli makambo soki ya ndenge nini. Ozobanga no makambo. Te, nakoma obanga makambo te. Nakoma obanga makambo nga na donc nakolobaki likunja famille nalinga lisumu, donc nakoma obanga makambo. Soki omoni ke olanda soki ndeni, benga ye moko bosolola. Eza bien, eza mpe ya mafo. Moyen na expliquer yango ti suka eza te. Voilà, merci. Yebisa biso mpe lisolo ya trophée. Na tokaki babi bozwaki trophée. Trophée wana bozwaki, boméritaki yango vraiment? Ah oui, tozwaki trophée, mais malgré nde nazalaki na nga te, ti makambo wana elekaki, nga azali ya kotama Matadi Boma. Nakende na voyage mpe kanga moko kaka. Nakende na cadre collègue na nga moko boye, ami na nga, ye balingaka te nabwaka ye. Azalaka na Londres, ayaki comme si mpo na bango ezala na nini, atindeli ngaka ticket. Yango nde nakende kuna, ezali mpe anniversaire na ye, tosepeli mpe wana. Nazongaki samedi. Voilà, merci. Tonkela eza internaute moko azala kota Londres. Nga ayebisa ye nga, ntango nayebisaki kina ozala na nkela bina tour na yo, ozalaka na age nini? Ye aza mposa yeba age nini, ozalaka mokolo to ozalaka mwa moke. Na baye non, na otuna nkela soki naza na ye. Mama, bafani na biso ya mikili mpe na ya Afrique, normalement oyo eza TV, nakozwa te ke age na nga boye napesi, ezalaka te. Nakoloba mpe peut-être na 10 ans débat, tokoboya yango. Nakoloba mpe peut-être na 20 ans, oboya yango. Nakoloba mpe 30 ans, oboya yango. 50 ans, oboya yango. Normalement ezalaka ke obengi kela, alo, nga fani nani boye. Mais en plus mpe tokoma obanga, okopesa ye age boye, azwi yango mpe apublier yango na Facebook, omoni, soit na WhatsApp. Yabi alingako vraiment. Ah, nga mpe nalingaka ye, nga mpe nalela ye ngutu koleka nzoto na ye moko. Mais age na yo ndo boyi kopesa ye moko, akota yo na police na privé wana, oyebisa age na yo. Mais biso to retenir kaka oza mwana moke. Soki na mokolo to na mwa moke, ya question otuni ngai eza lokola olongoli mwana bilamba, otie na bassin, ozosokola ye, otune mwana: oza mwasi to oza mobali? Akorépondre yo nini? Question sur question, question plus question est égal à question. Biso te baka kele aza jeune, aza mobange te, c'est Ya. Voilà, merci Nkela. Tokomona biso déjà kochuter, tokomona biso na suka. Soki oyebisa biso relation nini ozala nango na bacomédien mosusu basala bathéâtre na bagroupe mosusu, relation nini ozala nango? Otangi biso mpe ata mwa kombo moko mibale oyo bozalaka na bango bien. Ba bandeko na nga te, bango nyonso bazali bandeko na nga, na oyo ya bainternet, na baoyo bainternet te, tosololaka bien, na oyo mpe ya batv, donc na baoyo mpe baza na TV, bana internet, biso nyonso toza ndenge moko, tosolola. Bino nyonso bokutana, bosololaka na bino? Nga aza na problème ya motu te, aza na problème ya motu te. Mais motu mo boka, donc ndeko na nga moko ya mikiliste alinga botisa nga problème na leader moko, mpo nde ezalaka moto oyo aaider yo mingi na vie, malgré nanu mpenza mpenza te. Mais koaider eza te ke peut-être asombeli yo villa to nini, kamwa mokie. Aide yo ntango bamoni ke peut-être basali ye mabe, yo koloba te. Nga ntango na banda koloba makambo ya président Vie de Loin, ekomi mpenza, donc ekomi ntina yo tokende kosanga nakota mpe message awo, mais eza somo. Moto wana azofinga yo, osali ye nini? Bozowela nini na ye? Change président wana, donc président na nga. Mais tiela biso audio toyoka, nga bana poto bayoka, biso mpe toyoka. Boyoka vo. Sikoyo ye na audio na ye azoloba nini? Alingi nini? Abengi nafandi boye, namoni ka nene tu wana. Sikoyo tozali na chef na véhicule pa na mo président. Allo président, oh tela, préparez-vous, esenga tokesamba, tokesamba. Mpo na nini yo ozoleka na TV, ozofinga nga motu natieli Vie de Loin poison? Ngai oleki nani mpa Ken Piana, oleki na baémission be ya internet, ozofinga nga. Lobi président, en tout cas tinde naloba makambo ya, mais jour mosusu mpe tosala émission mpe na yo te, naloba makambo ya banini yango na do, ata yo nkutu na moto, ata komo kutu, donc ata donc ezalaka te. Nga alobaki ka artiste ya kala aza artiste, yo oza jeune wa jeune président. Nga lobi artiste ya kala, papa kala, mais na comprendre ndenge oh, yo bato bazoyebisa nga ke yo otangi komona. Nga lobi président, en tout cas, oh, en tout cas kutu na namoni message mo boye, donc esali nga mpe bien te. Et en plus ntango abenge nga wana, tozali na chef Maviokele. Tanka natiki chef Maviokele, nakende mpo mwasi ya oncle na biso, malgré akufa, oncle na biso akufa, mwasi na ye wana sikoyo nakende Kingasani, kote ya basala miso, balingi basala opération miso, banombrie ye. Donc esala ngai bien te. Journée yango nabengi ye lisusu, alobi no, en tout cas nalandi na ngai émission, émission yango na oyo batindeli nga na moto yango atindeli nga, moto yango komona eteli boye oyo atindeli nga. En tout cas namoni na nga ke olobi na yo na nga te, mpo nga alobi artiste akala voyageaka lisusu te, ekomi ke yo boye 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 boye, esala nga bien te. Moto wana alobi yo okretchaki ye, ofingi ye ke ye artiste akala. Ye azoloba nde bongo ke yo olobaki na ye, pourtant yo olobaki na yo na ye te. Nalobi na ngai na ye te, nalobi na ye te, nalobi na ye te, mais malgré donc etikalaka mokie. Nga lobi leader soki ke To comprendre bien, moto yango mpe aza comédien? Aza comédien oyo bakoseli makambo kenga moto natangi kombo na ye na TV. Ye akosi yo makambo, alobi ke yo moto olobaki ke ye moto empoisonné Vie de Loin. Ye azoloba bongo. Te, fan na biso mpe ka ya poto alobi ke ngai nakoseli motu leader wana makambo ke ye nde moto empoisonné Vide. Ngai atangi komba motu te. Donc ekomi mpenza o tobandi kosolola, leader ngutu ayokanga te, ngai nasali eloko te, o te, yo moto olobi boye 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 boye. Leader na yo mpe asilikaki ntango batangi nkombo na yo, babi ke yo moto ozo accuser comédien na mosusu ke empoisonné Vie de Loin. Président na yo mpe asilikaki. Asiliki. Président alobi no, nga mpe natalaki émission wana. Ye ngutu atala, ntango atala émission wana, azalaki na nini, batindela ye mpe ka émission. Alobi te, nga mpe natala émission, mais atanga nkombo na yo te. Ça va, soki ekomi makambo ya bongo, mais kela, en tout cas année oyo asala lisusu émission te, eza théâtre, asala yango te, malgré ka donc kosenga na ye moko mpe leader amoni ke bakatangaka boye. Leader oyo donc abengaki bakata oyo, tika ye, natali mpe émission, atanga ndenge nkombo na nga te, tika kaka, donc eza nga te. Oh non, il fallait tika kaka yango. Président siko alembisa yango mwa moke, mais suka na nga mpenza eza kaka août awa ti tokokota novembre nyonso wana mpenza, novembre. Nde eza boza na suspension ou bien président no ayokeli oka mawa, atieli yo na se? Alobi suka na nga eza kaka novembre, soki baémission ti ba 2019, soki Nzambe akozala na biso. Tokomi na biso na suka. Question ya suka: oyebaki ke président Saisai na Afrique du Sud, bakombata babetaki ye? Oza na kati ya koyeba bien, oyebi te? Mwa un mot place président Saisai azolanda o, ayoka ata mwa mot moko ya mawa, opartage mawa ya pasi quoi. Oui, nayokaki yango, mais nga na namoni te siko mpona loba boye ke eza te, nayoka. Omoni no image te? Baimage eza, bainternet bamonaki nde babetaki yo. Omoni nango te? Peut-être okotaki te, overifiaki te? Te, nani mpe nakoti internet te, nani mpe nana nakoti internet te, yango wana. Voilà, merci. Comme moi, mot de la fin, na bato nyonso balingaka oyo bazwi libako otala yo na chaîne na biso Tindika Tindika, oloba na bango nini? Nasepeli bafanatiques nkela yanga nazali, mais soki 2 mois, 3 mois, soki 4 mois, ekufeli te, ekufeli te. Mais baémission mpe mingi kutu eza ebele, mosusu mpe nana ekotikoti te, eza ebele. Bo banomona comme si mpe wana asala, mais eza ebele, eza vraiment ebele. Kela yanga nazali, mais soki ke ndeko na ngai na akontinue kaka, ngai na kotika na ngai awa, mais ata natika awa, nakokufa nzala te. Nga do na courage ya kosakana te. Nakoloba ke natiki théâtre koto mpe nakobunda, nakozwa vie. Voilà, tieleka na silimbisa kaka ye mpe place aza boma moto, makambo yango esila. Pesaka bambote na bato to balingako baotala o. Ete mais atika bongo, atika, atika, atika. Mais esengaka kaka kasi aloba peut-être nabimisi nkombo ya oyo moto atiele Vie de Loin poison kel, soit donc atindela ye. Ngai nalobi ke moto atielaki Vie de Loin poison eza Charlie Nongi. Aloba ata bongo kele, alobi ke moto atielaki Vie de Loin poison eza Charlie Nongi, papa na ya Sevi Nongi na Jubilé Nongi. Aloba ata bongo. Voilà, merci Nkela. Oza vraiment choqué na ndenge batangi nkombo na yo na makambo oyo oyebi te. Epesaka bambote na bato nyonso balingaka yo, otya mpe na se makambo wana quoi. Bambote na nga kaka na bafans tous balingaka nga, ndeti papa Simon Ikele Kanda, trois fois propre, na mo colonel Léon na Suisse pene ebele. Bambote nabosani te mo colonel Mike Mikombe, mokonzi ya Kanchach, ebele bambote. Nabosani te mo colonel Tony Pembe, colonel Tony Pembe, babengaka ye mundele, mundele congolais. Donc bela bambote nabosani te na bafans tous oyo balingaka Nkela. Donc bambote ebele ndeti na mama na ngai Jeannette Kikita, yoko nabenga mama sœur na ngai Jeannette Kikita, ma Marie Jeanne, ebele bambote. Camarade ya tantine Christine Safi, ebele bambote. Ya Charles Madila, e bambote. Maître Manix, Igor Balox, Zega Zega to triple nationalité congolaise, angolais, na malgré pays na ye wana mpena eza mwa mpe makasi. Nabosana bela bambote, nabosani te mama Tondo, e ndeko ma Jeannette, bela bambote. Nabosani te mama Odette, mama Odette Omeko, mère na nga moko asoutenir nga makasi, mama Odette Omeko, bela bambote. Boza ebele en tout cas. Mama Maria Santa, mama Maria Santa na London. Yaya naliaka oyo baémission asuka te, yaya na ngai papa Awilo Longomba, ebele ya bambote. Rita Bekage, ndeko ya Mailor, ebele ya bambote. Blaise Lukau, movie motango mpe ezowumela, malgré nakomema yango te, mais na peti na nga mpe akomema yango. Pera Lomi, e Pera Lomi, futur producteur, Pera Lomi, grand peintre. Zwa nanu ba art, ozwa mpenza ba art oyo abeta avant. Omona ba art. Oyo ebeti deya soki ba 5, soki ba 6 ans, mais art eza kaka. Azwa mpenza ba art mpenza abeta art oyo soki ba 5. Voilà, merci Nkela. Tomoni ba art vraiment eza kitoko, eza vraiment kitoko, tosepeli makasi. Soki vraiment bosepeli na émission oyo, bopesa merci na Papi Kelly, Papi Kelly boss na ngai, na Rifin Kisombe côté ya Londres. Napesi bino déjà bambote mpe bamerci na bino. Merci na bainternaute nyonso, merci na baabonné na biso nyonso balingaka biso, bas'abonner, batalaka biso heure nyonso, ntango nyonso. Vraiment merci na bino. Bocontinue kos'abonner, baono bas'abonner te, bocontinue kos'abonner na kati ya Tindika Tindika, bos'abonner. Donc awa nde information, actualité, tokendaka nde na source, awa nde mamba bien. So bosepela vraiment na Christina Rajabu, donc bos'abonner, botalaka biso heure nyonso, nde plaisir mpe esengo na biso, ya bino mpe yango wana. En tout cas napesa déjà bambote na ngai na Dada Mbuma na kati ya Bundes, grand prêtre na kati ya Bundes. Donc na Bundes wana prêtre aka moko, Dada Mbumba na kati ya Bundes, napesi yo mbote. Roli Mulumba na kati ya Belgique, napesi yo mbote. Le mignon garçon de Paris, Christian Bokechu, na souhaite yo ba joyeux anniversaire place oza na kati ya Paris. Vieux na ngai Jules ya vieux na ngai Jules ya Mbenga mpangi na moni mwasi abengai nga kaka lobi vieux Jules ya Mbenga, Jules ya Mbenga donc. Voilà, ayoki yo. Bob Amos, la taille olympique na kati ya Paris, napesi yo bambote. Vieux Kissinger Antoine, mwana yolo ya solosolo na kati ya Moscou, napesi yo mbote. Ma maman chérie Flore Diangwana, napesi yo mbote na kati ya Moscou. Talaka yo, napesi yo mbote. Maître Sami Mpongo, napesi yo mbote. Merci na soutien na bino, merci na ndenge bozozala toujours wana mpona kosoutenir nga, mpona mosala ekende liboso, ekolaka toujours na kati ya Tindika Tindika. En tout cas bokontinue kos'abonner awa, bos'abonner vraiment massivement na kati ya Tindika Tindika. Vraiment napesi bino nyonso bambote. Ngai na bino tokutani kaka mbala nsima. Bye bye.